TV. On y va. Sokolingo landa ba émission Malamu. Nous s'abonner na Congo Bravo TV. Sokolingo yo baba news et solo. Nous s'abonner na Congo Bravo TV. Congo Bravo TV c'est la professionnalisme, l'excellence et la qualité. Moninga. Naloba ya solo moninga. Nazoko zaje. Congo Bravo TV. Congo Bravo TV, la chaîne pro pour les professionnels. Big respect à elle patrona, la maman Mimi Gerardo, du respect, wow. Maman Lilith Sona, c'est la classe. Wilfried, ils sont capables. Jonathan Bolingi champion. Jogo beta beta yoka yoka. Y'a qui m'a usonga mauvais? Y'a tatouage à Ah bon? Y'a tatouage à y'a kumisa mutakala na mutakala yakala. Mutakala même mon agnos. Kubana litrango. Sina suki nyoso musayo. Y'a songa mon nyoso. Y'a songa mon. Tenata la douche quoi. Mais tout là ma douce maso. Yo, au tir les trangos, je les trangos. Les trangos de Nina, bien côté. Yango la simule de trangos de Boyou que c'était. Yo, je n'ai pas de respect. Respect d'hier, je les trangos. Yazo, à mon amour, on a Simba ngai social. Vous savez comment la tante moi va aller dans ma contexte na BV. Et je ne pas la sugar. Yo, mon angas connexion. Nyoso. On se joue des décisions. Alors bien Sili. Qui est dans la douche. Mais nous sommes à non, c'est Sili. Le quoi qui you. Ma ville. Papa, la pasola douche. Sort de moi. Yo bizele mboko yina ngoti awa. Oyo ndeko na yo. Ndeke bana kuna kanyana tula kuna nganya yobil. Nyoso na madusu mo ya ndia litringo. Ah bon? Yena tima usoma mona nitula. Mbona sugar alale nakala muta. Pusa. Mali no sistinga mali. Yo ndeko na yo mwasi. Eti na mbana sugar. Asa ndeko na yo. On a mis son esprit en personne, yo tile biso na kaka. Esprit. Asa ndeko na bino. Yo sa ndo kina éviter yo ndo pano na ndo. Panzana wa panzana pene makasi ko muna be panzana makada. Décision mais on le retangwa saté. Oui, quel comment oui, pas à vendre. To panzana makasi. Papa. Esani. Mudetenge. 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 Oza no détail ta to kenga ka kopena ko mona ka. Oui, même mon ange oui papa. Ça va oyo sa ngo. Mona na bisa ngona nga boso bambuma malala. Yo beka yo li trango yo. Yanka ni. Bika mu. Olangani. La sur la jata tani yo. Ezani. Papa le ko zui. Mutende ko sala. Mutu mata ndako akumisha na mutakala ne ona kitna mona te. Safunga. Tutunge. Lo. Boni. Na kama kuna ndu bimini ngabina. Obike nzambe kare okangi makolo na. Mais les gens qui font ça parce que aux hommes on a la tête. Sérieusement, on a bazaki déjà prête à obima parce que ils en a une fille à outi Angola Gervais Lokonda qui n'a pas banani bakabelo milaine ba couleur ya bandenge na ndenge. Non mais ya wana zaki na posa mon. Non, Gervais zaki juste na ngana comme pas na pour na retirer bakabelo na. Ayilinga bakabelo kalo kwa ya yobo. Que je te dis. À part ça, Nzambe liboso non mais on commis vraiment rare na prière. Ata la ba réunion ba jeune sœur aux athées. Ata la ba intercesseuse aux athées. Ata la prière à dimanche aux athées. Non mais maman yo zaka nalingaki mezo kokisa mate. Soki oza lelo boza pona Nzamba lingi yo.
ozo raté makambo belé na prière o ezaki yo moko faut yo kango na matoi na yo ba prophétie zo bimé belé pa ya prophète Jérémie non mais il fallait yo moko vanda wana o yo kakande prophète azoloba ah ba professeur bogo ça m'a ta téléphone té ah bon ah bon tu vois dimanche na profitateur à se reposer ça Karine Bisso soko tali façon nazo ngana kuna poussière on le va rappeler que dans ça na chance mais ça peut bien pour yo moko yo kango musala les problème mais oyo bazolo ba pona yo eza pona libota na yo il y a des choses il y a des fois to memango kaka na spiritualité parce que même qu'il les a enseigné biso ma mobele batu ba ebisi biso balobi singa ya famille et benanaka mekata ngati famille ezeloko ba bombaka yango babatela yango na kati ya famille désordre kozala te omona yaya azotelemela leki omona leki azotelemela yaya ma sœur s'il vous plaît soki komi kaka na ba niveau wana boye badaki bwando fongola diable porte kaye aboma belle kaka parce que amona ndeko na ye offrande na nzamba ndimyango eboti mutema mabe mema aliwa mutema mabe emema ko panzana nazo bondelo lokwa musala nzamba kolinga te trouble zone ekota na foyer na bino ekota baba ndeko na yo ouais Meshak ma sœur omoni na bible temanga pe na bible makasti mais yo mte bible makasi foi Meshak to asuba amikete papa na ngai ouais na minute oyo baleki na ngai baza suna bolingo te bolingo na bango komika ke le pango bateka yango moninga pe nazwaki décision tout teka yango quel que soit papa le baki ke le pango bateka yango te mais choisate mala mutu asomi le pango na ye ake ko sala vie na ye makambo izate te le balinde ko na ngai bokanye zate zala prudente normée est-ce que oza ko se souvenir na Bible histoire ya Joseph bato bazaki mutema mabe ezaki ka bandeko na ye moko non mais pesa na nzambe olingi prière te makambo ezobima ebele na prière mpo na yo omipesaka me mikolo oza te non mais oyaka mais ozomipesa na prière te non mipesa na prière mpo baprophétie modele ezobima likolo na yo bandeko no balingi yo te nomi mipesa na prière ah oui bandeko no balingi yo te nomi mipesa na prière bandeko nanga oui nomi eloko esengi kaka ke yokelaka baprière asambela makasi nzambe aprotége yo continue na yoka no idée nao nzambe alingi yo mingi nomi baprière ekosala yo bien apart bachantier ya papa mama osambela l'église ekabola bato mama eza likambo okabola bato osambela l'église pena ya solo pena normal ma sœur nga nazoka souci parce que nayebi bato ebele babungisa héritage oyo batikela bango ngai ntango papa na bino azokufa malobo atika yango nde na simba atika bino na bolingo aloba pe bien lopango na ye atikeli bino boteka yango te alobi bien mais biso moko bato o papa tikaki ezo simba lisusu te mais vandisa bango boso na vanda bango ne basa so ba mikete ba mikolo mabidi ya mukolo Ronel a mukolo ngape na mukolo na ta auto ko vanda pe mapanga famille te c'est le moment to teka yango mutu amteke ko luka vi na ye na ajonga na balite na vanda kana pe nga famille po papa lobaki papa lobaki akufi frère Meshak tout ça bible ngai so na dans concert au pesa mino ga musala nzambe concert ezake bobunda nde bino pe bosaba effort na bino bosomba ya bino pona ni te botika wana lokwa souvenir bano bobota bo bano lakisa bango ke omoni lopango papa na biso ndatikela biso omoni ba lopango batikela biso attention ma sœur so bosali ke bate ezaka lokwa mupepe bokote kango bosimbi mbongo na maboko mais vous se retrouvez pe na mbongo wana te omoni ngani nazabo ko nazaya konzima nzamba osunga biso ngana ko batela mbongo na ngai soko teli pe na logique ko ngai moko pe nande nazabe nazanga na posi bateka lupango te mais niveau ka baleki na ngai ndenge baso kendele bokaboni oyo niveau zo kendele frère Meshak esinga kai photo teka yango bino bo créer ba prophétie pour ka wala famille bato tantine
namona kondo yaka awa oyena ba prière de belé biso oyo lek na biso OK obana na Joseph na beto kara monga na deuxième salon na biso bana Joseph na beto kara oh Joseph a famille pas de problème Alec na biso à cause de Joseph a famille ma chérie mais biso to ko sale ma bete pour ndeko na biso mais contrairement bino va sert on va profiter la sima batu yo na ça on va dire ça na mbongo on est là biso mais ya bino te église na bino te tema yo kanano tema yele c'est pardon ya pardon tema abima ce que biloko reste là oh non ça va le franc le badim on va voir le camp pasteur je parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Comme sous ça parmi ma proche kaka, ma bimisi et longa ma soeur. On sait pas. Non. Bah combien ça on a pas face. Bah ça on va on a longi boy. Oh on a intérêt des arabes bim au front. On a ma kama ma pasteur. Mon yibi. Kabola famille ba. Yoka. Dit comme sous c'est que ça va tomber sur ton sang avec tes camarades mon dans les proches. Comme sous tout le monde dans on sait pas. Ma bimisi ka et longa ma soeur pour bien je sais que c'est pas vous. Au moins, dans le babino. Non, attends. Ngaku no sengulo moi le roi yongo zaki na posa le pango te kamate ngaku no nga o garder au moins attend justice so bobo tama 4 bandimi bateka le pango et que moko atelemi ka lobi bateka te bon yo kayo le quoi yo décision les zaki te kamate boya garder décision na yo ata ba potani na bango suka bon ça ka o yo anango besoin ba ovanda na bango nga garder ka décision na ngai ata ba lobi to teka ngote nga na yaya bon ba ko sakana nga te po baba mibali ba koli ba milai ba mbinga ozaka na autorité likona te yo kutoko bala na yo oyebi ko yo ko baloke na yo oui mobali no pasombelo lupang obani pe vina bana yo mais bango baza bana mibali soki lelo bateki eke mbongo wana ba perdre yango yango ni frère Michel ba na raison ba to ba loba il faut que na vie il faut mobali abota maliboso parce que soki ngazali mwa mobali nga na autorité devant bango le pongo était kamate mais le ko za pe yaya saka na autorité ikona ba oui pour ki yaya et ça bana milimo mo mabe nengina mona mbongo na somba le pongo non sala ngoto mais faut bon de rappel mingi pona bango ce babiloko ebele ezaka diable mutaya osala babiloko bisika kimia ezali diable alinga kimia te alukaka tia désordre ya panza donc faut bondela pe entre temps boya bateka mais tika bango pe na maboko ya nzambe nzambe changer mitemo baza na bango yango wana nzambe pa moma se ngana leka juste mpona yango mpona omoni désordre bandokota tika na bondela nzambe le Dieu d'Abraham, Isaac, Israël na tiki ma sœur na maboko na yo. Hey, madame, pardon. Madame, madame, on a besoin d'envoyer ici, madame. Mais bien, on a scène à qui papa, ça l'a dit, ma bébé, on a mon colo, on a utilisé mon amour, il faut y pianga. Hein, Naomi? Est-ce que depuis la scène comme bongo, n'a pas maintenant? Pour madame, a outil moussala soi-disant. Colo, maman, mon gars, mon gars, la lingi. Un camarade, non? Où ça va, un gars à poignée? Oh, et là, on va chier là, on dirait, on va chier là, on va on peut mater maman, ça va qu'on peut manger, ça va bon à faire qui? Non, piaté, na si mon bon chantier, non, peut ça t'est. On s'en est. Oh. Non mais parfois boti ni c'est la bonne son bon toi alors le 7 bien bongo, yo bina ngana piaté, next na droit ni. Ya les 10 qui ont actuellement batanda. Oh, non mais pas ça bon, on a ça sur la blague. Ça bon, tu sais on a ça les imagine non ça. Oh, bon ça on va nous contenir dans les ni. Et ça mon autre aussi c'est des salade. T'en as ce que la tiki on a ça le cantine dans koso. Si on a ça on a bon on Naomi. Talo. Et Naomi on misue hein. On misue pendant ma casse non Naomi maintenant on est chef na biso. Eh Naomi. Likambo na José Nankentu. No me tambisa nde bwala mama o. Boga akandi na zeke. Ikimpila betu wakana se matata o.
Ikambo na José na Kentu. Tometambwisa nde bwala. Mama, oh mama. Buga kandi na zeke. Ikimpila betu wakana. Se matata. Basika. Ngeta pesa ni tulisuma bampango. Atakwisa veo. Nanima. Ngeta zabana ni kezola muntu. Kanange kanayandio. Etubila kamu kana mekisa na. Si tu as makasi ozo ye mana moyo na milingo idées années. Côté ya famille. Ya famille. Il a héritage hein. Oh le pango bino ozo ele yango. Ah Romain, yake côté ya famille atata osoni na ndako biko na nzo. Awa muka tumba quiz. Même on a ngenge tumba quiz. Famille. Mais renforcer ba koni. Mutu ko utaka ngo bandundo yo kana ngona kina otaka carton dendo na sima na yo. Ngeke ba bangala mabebo ko na famille. Bangala mbisa nangi. Neni? Mangala mbisa nangi. Nani? Oh. Nani? Soko ketenga ngo betelinga tolo na kata ndako na koteka dendo te. Na lembi koteka dendo siko ayo ko nini? Et Nomi omichie? Nomichie. Eh. Nomi, ça n'explique yo. Ya buso bana biso. Biso na ba bizenga ba yaya, to vandi botolobi teleki na biso msusu le roi asali ba droit, asa makapo ba escroquer te ba yibate. Nomi na maele makasi. Na maile makasi na kozo pena responsabilité na yo ana penza la sala mopé. Na uti no chantier na peli moto kuna na loba na ba location na espina ndako na bando pe matin. C'est pour ça la non, mais comme ça le roi chef au vandi bola uti chantier na chantier yo. Chantier yo. Que si yanga te bossala, tu chantier yo. Pourquoi chantier papa na on doit chantier yo. C'est décision moi timba ma casse bi bon papa banda lelo. Nga Laetitia moi na yo. Je vais te prouver numéro magique na bani musala. Yo va c'est la facile. Yo va c'est la facilité. Ya pété. Tu vas facile on est compliqué en français. Moi renforcer ka ba koni pour na kwisi moko moko de na pondo. Oza studio to so yemba. Nani? Yo za studio te. Sia. Le moi. Moi ranger ba koni ka sa mo ba de no mosi kana kwisi moko de na pondo. Zo samba noté. Moni meso bien privé yanga. Moni meso bozui nanga. Moni meso mutoki nanga. Moni tata no ta polo na kinkole. Papa mutu pesanga fond ya 12,000 francs muza. Pesa fond wana landa. 12,000 pesanga ya fond. Landa tata. Landa mo ba bima ta remettre. C'est bêtise. Ça na mo ba ventir vert. Yanini. Na oteka. Oteka basi. Bubu mo ateka na nko. Kasi yoteka ti. Ikambo na José na Kentu. Oh ça vraiment perte ya makasi. Mama. Et puis ngateka milinga ebele boy. Ngena manki ya koteka omondo bomelinga moto ve moto va ve mutu mo arranger ba koni na uzangisanga air mona neno constant neno ko loba no potela lobi nanga na yo mabe okete ata na fingi yo okete ata na fingi mama bota yo omoni mama bota yo ata na fingi osika to okete uzangisanga mama loba no za wana Romene azoka mufinga mama ndimpi Masolo mama na ba betelanga mama na neva apes mama na wazaka mokana sia yo ka sabona yo tanga makasi debiso ba bizengi penza nazo tanga ya otanga na boya muta tanga zate papa tanga sa mutu nyoso papa futela mona nyoso classe a créer la mutu excuse te ngala ke université bino nyoso ozaki déjà yo ka tanga ba so tela ba na poche o tanga so popo na yoka ko le bana ni bona yoka ko le bana ni Aleti bona se ko mbongo na bi papa tanga na to ko le secrétaire mbongo yake papa tanga sera avec on peut ça même bon là donc point il va que mon exact Naomi point ni exact na projet là na projet faut que ce papa qui na projet papa comme ça non que oh là là so ka ana ça on déranger bon ça va je vais me retirer sia wala kute papa na ya na lelo papa ya na lelo awa ko ça to so na le Cameroun ka ko papa quoi au projet on ni non pe maintenant OK pe ma chantier mon somme tout dans les années ya pe ma na chantier kuna so pe ma na chantier na metali bisoté pe ma na chantier ba chantier on ya peut-être on to le papa ba bolwa chantier on de ayo sia ta Naomi laisse aller comment le gamingi yo zela nazosala mukala na ye na bilanga mpo nazosala mukala na ye amoni mutu mwa uti kinshasa asutuki po azalaka na couleur ya kitoko azalaki kito mikie molai lokwanga mwana péché balinga mama bino na libongo
libongo ngo ezaki na Kinshasa récemment na bona. Et puis papa linga mama bino ka likolo ka ya nani ya ngolo ka ya fiet ngolo mo sa fiet. Ai sala ndibuna ma. Pesa mo litrango mo pesa ngolo. Pesa litrango mo pesa ngolo. Et puis lelo ngetu bila mbitu batu. Yo bazona fa. Katuka kuna muteka ba kuisi na ngatsindika nga intimidation longa. Longa kuna Romel ça pas Romel. Ngesani. Na libi tumate bino bana mboka boka mikuwa moko. Ngeza mo. Tumba na mo mwana wimi kwa. Mwana mukwa mo zebe. Na boyi. Wana sani. Moi na okalinga nazo kusi na kena. Yo mbonga papa. Mina bilinga swinga na misu. Mbonga papa. Ya papa. Ya papa abota. Zwa. Sosa mundo sana sosa mobali. Zwa lo kwanga na mono. Zwa. Na bele là comme ça ba no sa venir. Kinga yo pia. Ba simbo nga soni mezenga la soni. Musisa soni bakata. Zwa. Oh soni ça me ba kusi. Zwa lo ba yo liom to sila soni swat. Bio ngwana swat. Kinga nyamona. Swat. Biga mo tranquille ko? Na bele Zwa. Zwa. Biga mo tranquille. Zero. Oh makamba ba zero ke pana. Makamba ba zero ke pana. Ta coupé munene nyama 0-0. Yo Simba. 0-0. Simba. Ndaba tweet musique qui pena boso nani aya. Saka na munyamona. Pele ki munene tellement na likolo ko tombola te. Ta coupé munene ta mesa coupé. Mwana fazer. Mama bino va ki tiele. Muza wa kamuna nyo. Mama bino musale matembele. Eza 500 francs. Zana to teka lupangu ga compagnie ba pela nyo kwama. Ya boye na boko mo za ino ngala bo. On les qui si ça n'est trop. Là, j'en ai marre de toi, non. Yoba, bon, il me donne. Non, non, comme elle est qui comme Yaya. Et Pandawa. Et ça, t'es Zali, il y a une non, mais toi, tu te prends pour qui? T'es rien, je suis. Mais tu rien. Tu rien. Fonction. J'ai la fonction. Tu as rien. Non, non, quand même. Espèce de l'autre côté. Espèce de mon enfant. Les corps de les non, mi. Non, mais oui, on va mettre le cœur dans ma vie. Oui, et t'as une maté. Oui, on va mettre. Madame, on va aller. Il y en a dans sa maison. On va travailler. Ah bon, qu'est-ce que nous sommes? Nous sommes ça. Bon, nous sommes ça. Nous sommes ça. On doit pas maçon, on doit ça. Non, on va suivre notre point. Ma personne déjà mon connu mais non mais papa et maman tellement ça ne la vie yo to mo sa bino la singa c'est comment kuna sina non mi yo to mo sa ko la singa je suis pas un poli comme toi tu as raté l'éducation normale maman non déjà mal ici yo ko la dire non mi yo na la singa musa ya mimi na la singa beta ponga beta tanga ngati beta mama non mi beta merci lokola mkoba botaya yo mwana zala madama poto eyaleo lisano ya bana oyemba mo ndosimesima biloko motu boza mabele eza likwa biloko boya ndokonasana make respect baina lobana nde nini nakomana kaye nalakisa ye mamaluba lokola basi boye pourquoi ozwanga te lelo okozwanga ete na tentation na wana keba okina moninga na yo te obikina okopo ete makambo kaka lopango ronel echange bino caractère kandi babengako ronel cross olakisi bino biso bino elongi cross ndoki ronel motu so azoloba il faut que yo kaka yaya na yo alinga jamais malheur na bino nkolo pango akufa aloba teke bateka lopango mais yo ozwa ide oteka lopango ya no so apekiso ya mabe eza pinga mo pe nazaki na ide toteka lopango mais mosala nzambe lebi na biso toteka lopango te boyoka yaya te on pense na kufa te bisanga ronel on pense na sanele ka ba RTNT machine minene ba ko loba ki ba lek na nga ba nyokola ngai ya na ye ya na bango mais so yaya boyi utikite. Na français on dit quoi? On laisse non, c'est pas ça. Otangat. Les non personne m'a le corps faut yoka ronel. Ozo yoka te ozaka boy te. Okotanga longi ma bebo et tout. Otanga la mona pe ki a boude nyoso o loba e kota te. Vi ozo teka ozo liate. Ozo melate. Tozo liate olingo liko tika le popo sana. Olinga ke mingi on a memi. Mais ozo yoka te. Ozo yoka te. Obeti kazona ni na bali na abali boy ko botanga te bo ba yo beti kazona ngala na otangela bino ko ngai na mono mo liboso na yo
Non, mais maman, Koufi Tika Mukela longa longa. Obeti nanga, beta. Oh, beta. Mama Koufi Tika osala msala ki aso mo. Beta ya. Obeti nanga. Obeti nanga zalenge. Merci. Na beti susu. Merci. Oh, tika na panda kuna. Maman tiki nga lu felot. Ah ba ko beta ngana ki wa. Nana poso simo. Nana poso simo te na bela sanga. Ah, bo sima na kana na mama na bokumba di bokei. Mwana samp mu pepe. Ah na kufa. C'est lui au kufa. Pour beaucoup so kan so kufa ngana o kufi okena serke ngana amna mutu na kina sima na yo. No ke sikate na loba. Na loba tene ni na vande bino kime futinga. Na vande bino kime bo moninga ko anga zuba na bino. Na zo yunga no sa sala ba yeba ba misala ba yeba zaini. Ba zaka ba ko sala ngo. Ba yeba ya o yeke na kumbaze mo yeke na kumutuka apata kisa makeup. Elo amalonga bo sala teka bo mbuyanga mtu papa. Na ko yo kutu net yo na ko landela suke. Beta ngalo suta mtuma na loyengi. Ozoyoka te Rona, eza nini yango? Est-ce que nayebi te en fait seulement pour me comprendre ni ne semble difficile souci ya koteka lupango teki lupango moyonso mona pesa ni contribuer na nini na contribuer ne loti metolanda maloba moye ya lobaki maloba moye akufa cercle ni bokondela moye mdaisina aisa bino bosoma cercle ya couleur wana eza lupango oyo yo eza génération ya génération maloba ni bokunda esika wana mais est-ce makambo bokunda na bandulu te bokunda na kikole akufa na moma wa mbula ti babaki ni mituka mo etangola ezate nzela ya mabandu besaki kana na maloba moye ya koteka lupango boy ko désolé to boya ngo ba ya génération toteka yango te eteka mate nga muchopi rosi muna lobi muchopi rosi no ngesa posani oza naza ya na bino wa munora pamba otia oponi rosa mutia mabe rosa mutia mabe makasi we pourquoi fifi alanga ebiso Ronel botika le pongo biso tozana na poto so to yemo le pongo ne koko sunga biso na place to na ba flat ba dépense le pongo famille te Ronel na tileso santina to derrière le pongo ya va na poto aller ba shawarma zo da ba mboger bio ngote ko boso ba vandele awa to veiller le pongo po yeso ga ya ovanda wa yo soma le pongo wa na bungu na uzomona te na boso lo bate et to tika la yo longola tika satana makambo azate Ronel oh même Nzambe a compté la makambo to sala bolinga boka ngisa mapwanda na tunio le pongo eza na kasavu olingo te ko po ke somba wapi komi na kitoko be o ba binyango kasavu chalet katanga sani chaque jour on lia kasavu oh non mon dieu bandela bando vana kasavu se bote na biloko kolele kwa sana mbele banu baba mabe yo ndo za malamu mais tika na part na yo tingana ko teka part na ngana geni eteka mate poza nani na lobi yo ko bala ofandi na lopango droit na lopango wana ngana yo bala droit mo mais na leta so ngana boy eteka mate na leta yo za leta o boy atake nani atake mwana ngana lopango wana eteka mapwemba yo komi nani mama bondolela ngai ata bino moyo bakonzi na ngai makambo toza na makambo ya famille ya lopango boza na place bino oza bakonzi yango ngai yana baona boyo toteka lopango toboyi toteka lopango yi bango bazo esi nakoloba kito mokonzi moko akosomba lopango mais yaya kaka mpona kokabola makambo oyo ezalaka te papa tika wana nde ososala erreur tika bato ya famille bapotana bango na bango En fait, au début, je me demandais qu'est-ce qui se passe. Nous avons une différence et l'autre côté. Mais d'un coup, nous avons comprendre que nous avons un problème. En fait, nous avons le corps étranger. Nous avons papa. Nous avons minimiser diminuer tout ça, ce sont des factures on a la bimana qui n'a pas. C'est angolais là. Mais bisaki okoza toujours na bitumba. Il faut associer on a Nzambe a guidé yo. Nzambe a tambusa yo. Boyo kasi bitumba solo koza wapi. Na propre famille na yo moko. Oyebi yango te bitumba vrai bitumba bandalo na libota na yo moko. Te ça va te. Ça va yani. On doit changer langage pour moninga. Te changer langage certaines ça mais en église monter. Yo peut que makama mabe tonda mina na église. Yo sert en Christ. Soko yela ki penda évangile. Bonga bokota na ndako botie kiti. Mais bo s'associer bino ba botonga nga. Botongi na ngani.
bino kutu bosambela bolati soutane me makambo mabe tondika na baeglise kindumbaka oyoko opaster abotina mondimi na ye oyoko oma paster bakangaki ye na foi mo évangélisation ngai bokokanga te tonganga sisa kotonga bitumba non mo bitumba te omona komba oyetina mama olenga sala combat spirituel pour la famille ngalo bundi c'est mimi oleki na bino te azaka pardon na bona eparninga nini eparninga c'est en Christ na c'est en Christ ba otonganga yo mto mela bible loko akisi olobi nini yo mto mela bible loko akisi na tonga malolo olobi nini nga mwana mama na yo oso tonga mwana mama na yana ya liboso tonga nga na mnasiana mama na nga yo pe ka ndeko kombatanga na vie ya quoi pona biloko na osunga bino nyonso biloko ya yo te mbongo papa comment kovanda na yo moko ogarde décision moko na mbala moka boye obosana malobo oyo papa na yo abakufa tikela yo ozwi mama décision la moki bano telemi ya bandeko na yo ozwa décision oteka lopango s'il vous plaît mon frère wana maboko mibale oyo eza ya okatana te wana makolo mibale mowe alobaki lopango oyo etekama te nayebi malobo nayoka yango nasola bandeko na yo nayebi ke papa loba lopango oyo etekama te mon frère Ronel yo za mwana mobali sepela na héritage au papa tikeli bino mais ngana osengo kutu parce que oza na maboko na makolo ya kobunda koluka pe kosala effort na yo ozwi pe mbongo na yo osombi pe lobi ya yo lopango oyo otikela pe bana na yo baparo batikela biso mapango ekoma loka basouvenir totelaka bango wana pourquoi ozolinga ozwa décision oteka mpe bandeko no baopekisa okomi même kotelemela bango lelo ngaso na boti bana eke bana bazana besoin souvenir bamona koko na bango non mais bon lopango te mais bon sika bon sika to kunde ko na kikolo na tombo lopango eza souvenir papa ko wana eza pensa malamu souvenir ya malamu o yatika na mokili ya biso bana kombo limo te kombo ezali to bankosi na tinga bona nkosi tombo tenga komba nkosi bo mona directement ba mona maman directement papa c'est ko souvenir on était ni zo souvenir mais bozo apela ba makasi o yazaki nango abundaki asombi atikeli bino bozanga soka atikelaki yo moko mba musoko teka mais atikeli na bandeko na yo ngape bandeko na sengi bongo bateka lopango nyoso te oya oza d'accord to teka nyoso to teki wa monika ozana d'accord te na kati te ndanga na keti bongo za des problèmes s'il vous plaît ngana bondelo lokwa musala nzambe longola penseur zong sa kimia na bandeko no tika kotelemela bango bosongisa bolingo boalai nango olingo beta tolo sia na l'église ayo konde to lia mbono mama nous on mange pas ton argent c'est l'argent de papa mon papa na ngane na lia ka yo juku juku na lia mon papa tineke na classe nga osimbo na nzoto kobenga mama na nga tsikibende nyo zo bengete nga osimbo na nzoto mama banzoko poto za kata zamba yo kokuta yo ye na famille ya bato ya na division poani te évangile no hôtel bon ce que zo tonga poani est-ce que bino ne bato kopeksa mamba otonga to bino ne mto appliquer mamba otonga ngolela loba na yo kama to ina tiki na ndoko na ndaku te omoni mutuko eza ya koko na biso maveke biloko nyonso mona na na mutuko eza komba koko na tokila na mama na oyo kiko sakala nga to fungola na demona na fungola ye est-ce que eza mutuka na yo eza mutuka na yo eza mutuka na yo to mutuka tatana mbakuma kwa yo peut être que téléphone mama tika confusion do ko tani tika mama mukela ni omona na bibia ko baleti na bavete mama mukela ni lo bianga tika ko kota mamba famille ya bato pourquoi bolingo no bendana c'est comme si les gens pasi bolingo ezarate boni pasi ya etina bato basama makambo boyo bakana ekosala te leloko sikoyo ezotinda nga dasa sikoyo on ya pasi po héritage oyo ya monene papa tiki mena omona mpe mosala yango te po bana nga boyo ofanda bamwana te mon frère Ronel oyebi bato bavandisa pasi na mitu na bango eza nde bato ovi na bango bango obika pasi mais bato batia na mitu ke nakobunda mpe na vi nabima na basituation na nango bango nde baresira na vi nazela nyonso to na obunda na vi bona longola pasi na motu me na miniti oyo temana na pasi na motu na nga na otia peka pasi mposo na miniti ya moto ya mbongo to na loboka na ntongo na moni keloko oliza te ekozala kaka pasi donc c'est na koka makambo ozotinda nga wana te nonioka mapoani olie to bandeko tata banaka awa na tia dendo awa mabelo binaki esokola motuka toza na héritage oyo babenga yango héritage poani
tokoteka soki makambo simbi to pas fuki o akia sunu kuna pa na ye o kuna mona ke poto mona kuna sali business famille évoluer o mona ba famille bata pas ki ndoke za makasi po ani po mbongo yate yiso na famille bata mbongo ba ki ndoke za la ke ba kanga ino kwa mbongo naza na expérience makambo namona pe bato bateka lobi babandolela te nga na olela nanga te bato balela na eza mo bato bakende osasa mbongo na bango na babétise akesa folie nga na buli nanga deyake nga so na eteki lopako na bandi commerce baninga baoke batirki baoke badubai baoke na kosala babilanga kuna eyekotisa mbongo nga mpe na kosala yango eza mabe te nazoboma motu te bango nde baolinga comprendre nga te l'homme de Dieu te nga mpe na d'accord na décision no te eyebozana mpo bango naza pour bango te me nga naza mpona lupango etekama te c'est seloko nalingi nde kimia mpona bino désolé na odecevoir yo mais lupango etekama nango lupango etekama mpo bamoyi bakataka na bango baza nani akufa ti akufa na ye akufa déjà l'homme de Dieu etekama mais quand on raisonne nayebi ke na olekana solano lisusu koma na niveau décision c'est que na raisonner ba butu ya butu na lamuki na tongo na simba mode décision et te kama na komona il y a des choses mutako vanda pe à comprendre que ada diriger na erreur te ba chose monsieur za erreur te za ka décision pour vie avancer net o ezana erreur te to teki lupango pour muto vanda azati et si na ngoti boto nunela ba blongo yo za blocage pour ça on connaît au vanda kana lupango ngeza freinage de génération à génération to vanda to botelia to balelia il a freinage il faut to liquider yango et que ne pas venir na biso efungama ya avancer et ça freinage l'homme de Dieu ni nimeta au bachata locataire yo ke fou te locataire mbongo pesa wana onga no kinda Turquie ils a des choses différentes ils en aiment vous en avez besoin que Turquie na zapi na ba projet ba ferme côté sa mbongo ba bilanga zo côté sa na zoka donc na osala ngo na ko yate merci mon frère comment on a pas c'était l'homme de Dieu na raison qui pensa. Bonjour. Ah, bonjour. Nazaki vraiment na besoin na yo. Besoin d'amour? Oui. Ah. Nanga to kuta na biso mubale to solo. Tala nzambe ndenga sala mamna ye. Nzamba ebeke na leka boye na okuta na yo. Ouais. Na 8 ans ya omona makambo nyonso. Na comprendre que mutako chanzise batu nyonso idée ezaka yo. Idée? Oui. Nous chanzise batu idée. Na problème nini? Oh, mutaba déterminé que nous parlons de kama. Mais comprendre que ça n'est. Donc à Kinga pardon. Avant to kende musika, ngeme telemisa musa na makamba lupangu na beto famille. Ah, parce que na zamu sala nzambe, zamba placanga kati na famille wa. Siko yo moko tso telemisinga na conscience ngemo. O kan sa na kondimo. Avant au bandali solo nange mwandi mange te naza convaincu pena que j'ai convaincu ba okosi mwandi mange ve papa donc muke luta na mumu kwenda na mu directement mu kwenda mu place na mu teka dendo donc ngenge metelemisa musanga ba noson mu ba bêtise hein naza convaincu ngana saino wa bêtise te ayebi nde loko no luka mais papa il est que lupango a famille lupango déjà ba tie poto te kango. Bon, lupango faut yo te kama. Bon, yo pasteur. Comment soit fait string ngelunga kota tina famia bantu opekisa batu makamba oteka lupango. Est-ce que vous que papa nde avant kufa alobeke lupango ete kama. Papa mo ya bino. Te papa na bino. Obibi papa na biso atuba kima. Bon, azate. Toteka lupango poto provoquer. Yaka to lukano nzambe na église. Ngaza posa na bilamone. Dans momo sosa na nzambe na église na bino. Yo mo kozanga nini? Eh papa, vata na soni nange, bata minene kutu ba trésor mbambi na Dallas. Ba maman Solange Kiama na États-Unis pana ba lobi pona mamba lupango na yoki bango te. Mais bato zo tanga bango ba lukanza me ponzamba comme ça bango ne bazana ba maman Solange na États-Unis. Ozolo ba bien. Eza bato ba luka mon frère Nzamba pambola rabaz. Nzamba longola mutu na soni apesi valeur. Bona mukuse ngena mfuru musalangi olingi na salani. Et là, on a un sala, na pesio conseil au musala nzambe soit décision changer mécanisme aux anango ya kuteka lupango. Yo kanga lwa musala nzambe. Nengo zozo nganda ku vandisa bande kona yo. Yebsa bango lupango za papa mutaki la biso to respecter maloba na ye papa loba ito tekate to vanda na bolingo to zala bomoko tinzamba opambola biso. Voilà. Moi respecter ça na ya muchopi Ce qui est muchopi te pila kanga tu babuna mumo tuba na gauche, ngenge vutura mu na gauche. Moi tuba na droite, ngenge vutura mu na droite. Na boyi na nga lupango na biso famille, bika betu teka yo papa, bika betu teka yo. Hein?
Oh là, oh là, oh là, oh là, oh là. Pour ce moment, on a une zalamosi ya nylon. Donc, on tambola na yo, on habite, sodi lupango to bombiango, kamisana muchopi, toya ba inki mpila beka sala pona teka ngo. Okoma likango muchopi? Soki na ina pose teka mo. So na ina posa mbo na ngana ni makubo teka. Pona yali ketango teka, bomebo pesa nga parti. Mais on a pose teka. On a poto comme église. Otango église, Céline le beno na kata lupango yai. Papa nyeme kusa. Moi na décision na mou yo tabika la buna décision na mou. Ato lobio bambani lokola kameleyo linga bota yo meta la mou febe tateka lupango yai. Allez, banzela, kwenda. Banzela. Kwenda nange papa, kwenda nange. Apamboli déjà. Tia pesa tata nga mbongo somba lupango. Paul lelo biso to teka ngo apambola. Katuka kuna nzamba yebi yo. Nzamba yebi yo. Nge kusela nzambi makambo nzambi sange. Nzamba yeba nge tambula makulubuna. Na veste ma papu bonso met tout le chiffon. Impoli. Kaba tonkaya. Nyoso ya muchopi. Dans muchopi me ba pasteur na yandi ya famille, amet tout ba ver, lupango yo teka ma ver, muti na mwana yai, akuisa convaincre ma bidi. Mou, ngenye convaincre mou. Papa, ngenye convaincre mou. A spin of face, a spin to be done to be caused. C'est la professionnalisme, l'excellence et la qualité. Moninga, Naloba ya solo Moninga, dans son corps.